makuta nepesinza mapena pose ndalala na matanga na peti anga makacha mo nepesima yeto na makolo mama Marie Hélène Mbuya moi si amuto amuna yo soke za kisi ebisanga ngaba kisa pebo so akulinga yo emuma encore plus Carletti et Sylvain Tenkam, Kairon. Nazana na yuponye ya bolingo, na langwa kase na bolingo na yo neba kisa. Encore, encore et toujours ma tendresse, maman. I'm